Bana mama bozali, bana mama, na yebi na ngayi, ke Mike la duchesse alobi makambwa solo, oye le kakana ba komedien. Certes, alobi yango, certes, ye mokope asala kayango, me bandeko na ngayi. Na sala YouTube o mwa kala, na yebi bino bandeko, sobo si bondimi hypothèse moko, po yako loba penda ko mema mutoli kolo, wana boko yo kilanga soute. Moko mika mama yiko beti mabe ba komedie. Oui, to yebi ba komedie mama. Boyo kapenda longa ba yenga audio me mutango lo bina lo bate. Nga na yebi famia ba mamste. Mwa si ulu dani ya bala. Ba yeko esipiki nga makamu. Siko nga pi mokwandisa una lo bate. Bobo lo bakasa una lo bate na tiki. Loko alero maika bibi mo santo to bo ite. Eko mutoko lo bate li kamo moko amukete ba mama. Ba papa nangayi. Comment ma comédie, mon tassoukou, ma comédie à Zaté. Mais vous yoka quand même la commune à Kobanga, bandeko. Oh oh la la. La commune à Kobanga. Soko beti mabe, maman, je kobeti mabe. Oh, bandeko, boye, ma kenakati, la binope mozawane. Et ça, la batou, boko, ma benga, boba, outa, soki, wapi, soki, bauta, soki, Tanzanie. Basake, mele, boye, batonga, na boutou. Baka, kwa, mbouye, batou. Pobondi, maman, comme soki, a mami, na bawa, lobi. Toboite, tondimi, me, boyo kali solo, ngayi te, bayeko luka ngayi na famia ba mams, moko na kata famina bango. Boyo kanona pesa detay ya mwasi, ya la duchesse pou moye ba famia wana esiliki na sese. Na pesa detay na epo eba kena vana anandaku na bango te, na liyaka anandaku na bango te. Simba kabote, likabote. Oyo so mosala nzambe la nga na pesi ba info nde na misana kozwa na osala musana ngai oyo na yaka ona senga nzambe la nga na panza ka ba info na verite na so ba makabo yo famia mams ta police ba yo ebi sanga mams tout d'abord azali na famia ya nani zela na yo ka pasteur ngo parce que na lo ba n'importe quoi te ah ba mama na zoge libino po boy ba kenga pe na oyo ka audio. Il faut tout bon baka, batou, ben, absorbe information, tout bon y makam. Mams, wana yazo ben a mams. Azali, mwana kasia soni kafuta. Bale kaba wangana. Mama na ye, aza grande sœur, potol bali kambalubi, aza grande sœur ya soni kafuta. Mama na ye abotaka. Mama na ye abotaka na mundele. Mama ya, do bokilo ya. La duchesse a botaka na mindele bana misato moko akufa baye ko kabana mundele aye ko bala papa ya ba mams aza muluba abandai ko vanda na Portugal on dirait pe papa ngo akufa sikoyo lokola bango ba mesana mesana ka kote mbongo ezataka ba sonika futa wana ba yiba eglise ya kusakana te. Basonika futa wana mbongo ezala kakuna. Boyebi sonika futa. Nde sikoyo mukolo Mike abalaka mwana na bango. Balingaka tepona makelelo esalamaki brui oyo esalamaki na denge Mike. Shinaka bipai na bipai. Me mamsa telemela bango kaka sa mec bien ezaka basinde balandara ba comédien ezaka makambu boyena boy ba ebisa ki Mike en tout cas jirele biso soki vraiment yoko vana mwana biso to koyoka so nungunungu te biso toza ba famille moko yo talakaka tozali ba talaka sonika futa koma soki chef ya ba pasteur nyonso tozali famille moko soi-disant po babanga lo penza mbete soi-disant to banga kanzambe talaka ka beglise to vandisa yoko ya ko yiba biso reputation te la duchesse afuka makalo baka ndio ndendenge wana ekosalame la sikoyo la duchesse aye komona emission oyo utaki ko salema tangu ya mwasi baebi ke ya mwasi musane ko bele la ba comédien soi-disant ndenge ba yelinga tangu azo bele la ke la duchesse ake na mwasi moko mwasi mwa mkolo ala ndenge na kitasa na mbongo boy na ndaku na yeba ndaki deja ko chauffer
Nanda kuna e bandaki de ako ningana. Likabango e komye e balobi. Tangu ye amoni bongo. Bazo comprendre na bango po likambo ya ba komedie ba sala kabe ba sala bomo kimo beyebi ango. Balobi kutu bango moko fami na ye mams balobi moko na bango aye koluba. Balobi ye moko la duchesse makambo a sala. Ya ko tele mate po a kritike ba kongole. Alingi asu alobi amo ba mona ki mwete alinga sukola image. Oyo wana nungu nungu eyo kanaki nenge bandaki de an internet yo ebika kasoke zuyo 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 batu bakomi ko kanga yango sikoyo alobi atali atali amoni mwaeta ebike monda théâtre eningi saka tro bango mtu baluka ba buzz bino mo bomona ki asara na mobali ne ba onduka buzz ni bako ningi sa mokili ba mesana ale ba yusika no chrétien monda théâtre a sacrifié bandeko ma biso ko chrétien monde à théâtre ma kelele ko bima tangu ma kelele ko bima okobungisa dossier oyo okobungisa dossier oyo oyo zolo ba man internet alobi yango prévaneur que monique moi siye moko akiti po famille e bando bisabe oyo ki susu na internet en tout cas oyo susu nini. Parce que ça Sonic a foutu ba kebisa ki ye Mike. Ba kebisa ki ye. Nde sikoyo a beta buzz oyo. A beta buzz oyo. Pona ye boko makamazo sa ananou na Congo. A beta buzz oyo. Nde bongoni mwasa ki ti mbarongo. Nde famine e bazo baka eza mawa makasi. Mwana bangwa simba ka nzambe. Po makambo oyo Mike a lobi. Pona bango eza makambo esale maka. Oye moko pe asalaka. Oyo ba ningane mususu pe ba salaka. Ye kutu plus. Me eloko nine salye ki zungu zungu pe vertija ya koloba. Eza ka dosye obozo yoka wana. Ngayi te. Soke zaki na mungongo. Nzamba omona ngayi. Na tanga nzambe na nga pamba te. Ba ye ko ye bisanga. Pona ye bi famia mams te. Na yebi famia mams te, je répète. Ma kamuna olo ba a ba moko ba okamwa. Na yebi famia mams te ke mama na ba mwa bota na mindele ba na misatu moko akufa. A boti ba mams na muluba. Na muluba wana zaki na Portugal. Bango muluba na pe je kwa akufa. Mama ya Max, mama ya mams ya za grande sœur ya Sony Kafuta. Bozo mona. Bango mota bazo mona ka detay yo baibi ke uchi na source. Po ye bati mama na bango bota na kombe de personne mwana moko akufa. Do e uchi na source de che source. Balobi eza mawa. Bango mona kinchasa kuna bando yo ka deja mwa nungu nungu ya makambu ya maiko. Boze ya na yo ka lisusu. Ibango balobi boy ba congolais ba jusaka par émotion. Net siko na baksi détail mususu mams e mama na bango tangu papa ya mundele akufa ki aboti bana misato ba, tangu papa babota bana misato na mundele moko akufi ba yaki kobota ba mams mams baza 4 na papa muluba ndeni na yebi bande kotoke na loko ta makamute botika pe ko me mabsoli kolo ezalinga na yele na information ba pesinga siko bolingi na bana oloba be information ba nani ya bambinzo na sala na zambate nalo ba information ba nani bazo ko pesa nga information ba ndeko butika ngako na sala musala so bino bo posa oyoka te ba musuba na posa oyoka ba lobi ke la duchesse andimi asala hypocrisie po akota na famia ba mams famia ba Sony Kafuta mwa mbongo moni moni le kana famia wana andimi a vivre na hypocrisie yango moni awa ayaki ko bima Saint Thomas awa ayaki ko sukola ba bilamba na ye po moi seulement moi si na ya ko tala émission amona ndenge mobali akoma intègre excusez belle famille makambo ebele bele ba mona ye ke e makambo aneza lokuta donc bango balobi ba yebi na bango ba yebi na bango ke makambo yo eza nango vrai. Ba yebi ke la duchesse
sima ya makambo yo abombi makambo po makambo wana fami mobimba tango bazolo ba makambo mwasi moka mkolo alandie na mbongo fami mobimba ebandaki koyoka batu msu basi babenga ki mama na mams batu msu basi babenga ki mams bakomaka deja kosulula me ata bango balobi ata makambo negeza boy makambo elandana na sese bakoye ba parce que bango balingi scandale mususu te famille na bango ba bomba ka mingi reputation potala kaka makombo ya Sony Kafuta bazo ko batela yango soit 10 ans yango wana makambo oyo to ye nango ya oloba yango yo nga ba bengi nga pamba te balobike biso ba congolais ndenge ba biso mboko na bango to agisaka na ba emotion so to ki ka bana théâtre certes to ebike ba sala ka makamba mabe ale biso kuna bana théâtre ya gabie tango bino bozo finga kuna la duchesse etali ete ye a sauvé nde o ezali foyer na ye donc azalaki na besoin a sauver foyer na ye parce que ba nungu nungu wana ebimaki deja tang bazola na makamo internet et puis pe balobi ayaka kuna na Kinshasa azo sala soki ba théâtre makamo pe ya malonga o ya sala kuna ezate kako ya na Kinshasa soko théâtre ya zo sala il faut acha batwa minene na kacha group po batwa minene wana ndi mutu ba kusala le buzz ya kitoko batu balanda théâtre na ye siko yo moko ka moto albi bande kuna nga bo yo kana obino moko yo moko kaka moto oye oye soit disant au sala théâtre aux ape un grand na théâtre normalement au côté na rythme ya bandeko na yo ne ba koma kuna soki yo ye bango ba saleli yo fele lobby nango au kanise ba onka na ba transport ba koma na ba ko vivre bongo ba producteur bazala ka disoute normalement ba bila duchesse azana besoin bandeko na ye oyo ya minene minene po asala ba théâtre azonga susu na mouvement ndenge ni na bibino moko bo fungula misu ndenge ni na ko kene susu ko critiquer bandeko na ye wana aussi longtemps ye moko ndenge boyoki ya gabi azozo ba mipiko azo kende nango balobi to boite buzo ba kisalite za kanango bebo réfléchir et loko nini la duchesse a saleli yango na but nini la duchesse a saleli yango bande konga na eka ko transmettre message ndeko ndiko pito bloka bine sa biso bien te na yebi ke message na lobi tellement za vérité ba coréen na ba tanzanien ba ko ya lokola ba njinji po ba ko longo l'information loko bino bo saka misala ya butu partout vérité zali fo boya ka ko finga boko bino kutu mo finga boza ya diable ndenge boya ka ko finga bino ba tanzanien na ba coréen o bo uta ka soki wapi boya ka ko finga po boza na misala ya diable papa na bino diable ngo bo finga yumu muni awe pa mama jika be ba femme civilisée ba finga ba homme civilisé ba finga loko bino tokotika koloba vérité te po bino boza wana mutunyo sa sala alika mwangiz de cause ngape na kubimisa ba voice te ya mutu ayo koebisa nga likambo na bimise po lobi na bimama be me ba verito na bimi mams boza 4 na famille na bango ezo tokota kuna ezo tokota mams ayo ko comprendre sikoyo na sir la duchesse abando ya susu nanda kwa maki ngandite peut-être po mams a comprendre siko je o ele kananda kwa maki ngandi makambo eze ebele abia kofungolela nga au fur et à mesure nga pe na bando ya kofungolela bino makambo ndenge ezokende kende la duchesse atika makambo ya koshina basi te aza moto oyo ashinaka ngai te makambo eza ebele bana mama nga natiki bino naye kopesaka mwa info oyo moi info aussi bo partager bo liker bino moko a vous les claviers bo kanisa est-ce que bo analyser va bo loba mama jika makambo a lobby est-ce que za ya solo to ya lokuta est-ce que mama jika makambo a lobby to analyser mona moi moke to za pe na bonzambe po to tala na liso bonzambe mama jika yebi famille ondenge nini famille a moi si ala duchesse titre na biso pe belle famille estomboki donc la duchesse ndenga za na okende ko samba ndenge ba sambisa ke kune pa ya ba falipe nani Sony Kafuta
Donc, bah, yebisa yeke skandal te, yango moni ke banda bala mona batakoma fix. Mazo salaka makam na cese, na cese, na se, na se. Yom to salaka, babi na Belgique na poste. O kati interim. No, théâtre, on kuno ke nozoa combien. Yom to dépense na théâtre. Mais yo kati moussalo salaka awa, po ke neko sala théâtre. O yebi makamozo ke neko sala yomoko. Yo moko oko tubela. E pripe balobi na fami wana nanu bango moko. Ye moko moko lo fami alobi. Na fami na bo ba radia na ba karma. Na makambo bele bele. Ba radia na ba karma. Ya makambo bele bele bitumba fami. Babi mam sake lukasu ba karma. Oyo. Ya la duchesse. Ngayi na lobi na nga. Karma ezali nini. Soki bosala mabe moko na fami. Elanda kabino. Alobi la duchesse pe mabe oyo ya salaka salaka basi. Ko shina shina basi ma lokuta. Muto akosaki ya bibwara. Do lokuta wazaki na holo lemwa nyo kata basi. Ko benda ba mba mbongo ba fam sel. Bana ya batu wa senta bango wa salabo ya wangana. Alobi ba makambwa na nyonso. Ba fiko futele ba biye na États-Unis. Azalaka na ba karma na ye. Ba regrete ka babi mams place a kota. Lelo ou lobite, lelo batu ba ou kote la duchesse men zamba zali boko yo ka bombe, bombe ko bima. Mams ba mabalo ba kota ena onka ba mabala moko alenga rakaka eba rakaka. Lobi eko ki ko eklate. Ozo mona, lobi eko ki ko eklate. Donc kote msusu mams azo bate la reputation ya fami ya Sony Kafuta. Kote msusu fwa sala tu, mobale azala correct po sangweye banate. Ha, ana musale. Po lelo yo, ato kundili kamumobwe muta lo yenge, muta bulu yeke, he, muta mbilinga ato kundi ye, lobi na ngo kuyoka skandal. Yango bez oyo, la duchesse sali na bandeko na ye, po akamufle mwasi ya mukolo alandi ye na mbongo, eza lo kutate, eza vre. Mwasi ya mukolo wana, ye mutalanda ki la duchesse na mbongo makambo nyonso bo yoka ye azongi tamso yoka kaseta yoka sonya kozonga bo yoka azongi po mams aye ata mams aye mams awondo tika le pana bango no ye la duchesse ando kende bando kutana kaka donc botala ba fruit ya mbuma mabe place oyo li bale salemaki makambo nyonso fami na bango balobi bayebi na bango mais ekobima kaka ngaite avou le clavier bomoni makambo bayebi sangande nini nga pe na ebisika bino comme to travailler na bino si c'est faux bolobi faux si c'est vrai bolobi vrai to ko finga mutu te avou le clavier kadi manake ikosambela kosambela e kadi na ke ikosambela kosambela e tala makambo na kutani na yango na bangomba makambo na kutani na yango na mangomba pastera bandi kote ya abandi kote ya kome d'habitude e komi na tango ya mabonza e pastera lobi bato ya 100 euro prière spécial bato ya 100 dollars prière spécial bato ya 50 kamwa spécial bato ya 20 bizeneti kaka eh e bongo biso bato ya mabende mawatro pasera lo binza balinga kambongo mabende te papa pasera lo binza balinga kambongo mabende te bongo mabende oh bongo mabende makelele na lola eh pasera lo binza mbe aina surtout ba sentime bongo ma bende oh bongo ma bende makolo mosusu mondi mianzala ye kolelela papa passe alobi passe ça fait 3 jours na non l'été papa passe mi kolobi sa tona non l'été ça fait 3 jours na non l'été oh Olie pasteur a louqué la solution. Yo kaya no ya pasteur na mondi mi anzala. Fouka mato sambela, eh. Fouka mato sambela, tolongo la milimo ya anzala.
Depuis Kamili Mwenzala et Kitana Mokilio, Mondi Mianzala na Kondimana ye ya Fukami, Pastela Bandigi Kosambelila ye, Abashinde Bayondo Barondo Baba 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 Baba, Chente Bere Yondo Boro Baba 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 Baba, Santa Bara Yondo Boro Baba Baba Baba, Chikangoro Baba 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 Baba. Mili Mwenzala, Big Man and Zoki Amwano, au nom de Jésus. Ezalaka Yesu Kristu soko koma na yo keke Kombo ya keke e uti wapie Kombo ya molili bo ebi soto ebi te yawe Kombo ya bosa bolo e uti wapio Jesu Kristu de Nazarete kita osala ye Kita osala kombo na yo e koma ya kote kisa Kita osala kombo na yo e koma ya kote kesha Wo kadima omoni makambu na kutani na yango na mangomba